Shalom, shalom, peuple de Dieu. Na pesi biso mbote na kombo na Yesu. Nzamba sali biso grâce to kuta susu na mukwalelo. Nzambe wana azwa nkembo avato banda edification na biso to bonde la to recommandé nyos na maboko na Nzambe na kombo na Yesu. Éternel Dieu tout puissant, vous allez Nzambe na zonsi matondo na mboka na yo. Pour na temps favorable ou accordé ngai na ya lisusu liboso bandeko. Pambola moma oyo. Kimia na yo la partage na biso Saint-Esprit as la conducteur nyonso limamunoko na ngai ezali pamboli na mutu akoyoka yango Nzambe ete vi andeko moko epambolama na kombo na Yesu. Amen. Nzambe asali biso so grâce à permettre biso to kuza susu na moko alelo na yeli boso na biso ko édifier biso ko pesa biso message pour te ba vie na biso ezala sauver ezala transformer ezala restaurer. Message nanga na mukwalelo ezali koyebisa biso ete toyoka Nzambe bandeko na ngai. Koyoka Nzambe eza malamu mingi. Tango zali koyoka Nzambe, Nzambe akobando pesa biso ba directive makambo ya kosala, akobando lakisa biso lolenge ya kotambola. Yango na ye ndeko na ngai toyoka Nzambe. Bisika tozali tokanga mitema te parce que ezala ba conséquences oyo elandaka soki tozali koboya koyoka mongongo na Nzambe. Ezala bato belé lelo bakutana makamba ya lolenge na lolenge parce que baboya koyoka Nzambe. Pe ezala ba oyo bayoka mongongo na Nzambe ba vie na bango échangea. Yango na yeko édifier biso na yeko yebisa biso ke toyoka mongongo na Nzambe. Toyoka Nzambe soki Nzambe azoloba toyoka pe totosa to chango na misala. Na kotanga message nanga parole ya Nzambe na mukanda na Jérémie na kopesa biso ndakisa oyo Nzambe azali kotalisa Jérémie ke bana Nzambe singeli ba yoka ye. Message wana parole wana ezali na Jérémie 13 na verset 1 jusqu'au verset 11 pour la meilleure compréhension tokotanga na kombo na Yesu. Ainsi m'a parlé l'Éternel. Va, achète-toi une ceinture de lin et mets-la sur tes reins, mais ne la trempe pas dans l'eau. J'ai acheté la ceinture selon la parole de l'Éternel et je l'ai mise sur mes reins. La parole de l'Éternel me fit adresser une seconde fois en ces mots. Prends la ceinture que tu as achetée et qui est sur tes reins. Lève-toi, va vers l'Euphrate et là, cache-la dans la fente d'un rocher. J'allais et je l'ai caché près de l'Euphrate comme l'Éternel me l'avait ordonné. Plusieurs jours après, l'Éternel me dit, lève-toi, va vers l'Euphrate et là, prends la ceinture que je t'avais ordonné d'y cacher. J'allais vers l'Euphrate, j'ai fouillé et j'ai pris la ceinture dans les lieux où je l'avais cachée, mais voici. La ceinture était gâtée. Elle n'était plus bonne à rien. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Ainsi parle l'Éternel, c'est ainsi que je détruis l'orgueil de Juda et l'orgueil immense de Jérusalem. Ces méchants peuples qui refusent d'écouter mes paroles, qui suit les penchants de son cœur et qui va après d'autres dieux pour les servir et se prosterner devant eux, qu'ils deviennent comme cette ceinture qui n'est plus bonne à rien. Car comme on attache la ceinture au rein d'un homme, ainsi je m'étais attaché toute la maison d'Israël et toute la maison de Juda, dit l'Éternel, afin qu'elle fisse mon peuple, mon nom, ma louange et ma gloire, mais ils ne m'ont point écouté. Yakoloba eke toyoka Nzambe. Soki tozoyoka Nzambe, ekozala esengo mingi, ekozali pamboli po na bavi na biso tokokende liboso. Mais soki toboyi pe koyoka Nzambe, ekozala la biso pasi. Bavi na biso ekozala ruiné, ekozala détruit parce que tozali koboya koyoka mongongo na Nzambe. Awa Nzambe azali kolakisa Jérémie, alobi na Jérémie, apesi ye bitindo, alobi na ye kende kosomba ceinture. Zwa ceinture wana somba yango, ceinture ya lin. Jérémie pe azui ceinture ake kosomba ceinture, alati yango na loketo na ye. Na sima mikolo Nzambe ayebisi ye, zwa ceinture wana kende kobomba yango na Euphrate. Jérémie azui ceinture wana ake kobomba yango. Alandi lolenge Nzambe azali koyebisa ye.
na sima mikolo nzamba yebisi elo kende ko zwa sentir wana Jérémie pe a telemi akei ake ko zwa sentir bisika ki abomba ki akuti yango a récupérer yango tangu ya azwi sentir wana sentir ezalaki lisusu en bon état te sentir ebebaki ezalaki ruiné moyen alata yango ezalaki te nzamba yebisi omoni sentir wana lolenge bebi eza lolenge ngai nzambe na ko bebisa bana Jida na bana ya Jérusalem parce que bango baboyi koyoka ngai bazo sala makambo oyo ezali kopesa nga lokumu te image ya sentir oyo ndeko na nga ezali ngai na yo sentir eza eloko moko ya motuya sentir oyo ezali eloko ya valeur eza ya motuya ngai na yo nzambe apesa biso valeur tozali na valeur na miso na nzambe ezali ko imaginer image ya ngai na yo soki totali na Bible na mukanda na Ephésiens 6 na verset 14 tokotanga tenez donc ferme et avouez la vérité pour sentir revêter la cuirasse de la justice sentir oyo ezali image ya justice pe la vérité tant que tozala sentir et memelaka biso protection sentir oyo ezali vérité tozali kosala alliance na nzambe nzambe alcha biso na sentir na ye tant que ozotambola na sentir na loketo na yo ozotambola na bosolo na nzambe vi na yo ekozala na eta ya malamu mokolo oyo ko décider ndeko na ngai kozwa sentir wana olongoli yango vi na yo ekozala susu lolenge moko te lokola Jérémie azalaki na sentir wana nzamba lakisi lata sentir wana somba yango lata yango nzamba talisi zwa sentir wana kende ko tia yango esika kingani azwi sentir wana ke ko kitisa yango alobi na ye sentir oyo omoni lolenge bebi eza bona rien eza lolenge moko bana Jida na bana Jérusalem bakokoma ndeko na ngai na ye ko fortifier biso na ye ko yebisa biso to tambola dans la vérité dans la justice de l'Éternel na kati na bosolo bandeko na ngai tokokende liboso na kati na bosolo vi na biso ekotika lolenge moko te nzamba azala besoin biso tozala na alliance na ye biso tokangama na ye oyo nyonso nzamba pesa biso eza pona lokumu na ye eza pote ye azwa nkembo mais soki yo lelo nzamba pesi yo kitoko apesi yo santé malamu yo ozali kotia yango na service na ye te okozala ruiner lolenge sentir oyo ezali sentir oyo ezalaki ruiner sentir oyo ezalaki bon à rien ezalaki na valeur te eza ngai na yo ndeko na ngai lelo yo soko zoko tambola na lolenge oyo nzambe alingi te ozali kobanga nzambe te ozotambola na bosolo te vi na yo ekozala lolenge moko te ezali cause oyo nzambe ayebisaki Jérémie ke na ko détruire Jida na Jérusalem lokola sentir oyo pour nini ayebisaki bango bongo tokotanga na verset 8 la parole de l'Éternel me fit adresser en ce moment ainsi parle c'est ainsi que je détruirai l'orgueil de Jida l'orgueil immense de Jérusalem ce méchant peuple qui fit refuser d'écouter mes paroles, qui suit les penchants de son cœur et qui va après d'autres dieux pour les servir, se prosterner devant et qu'ils deviennent comme cette ceinture qui n'est plus bonne à rien. Car comme on attache la ceinture au rein d'un homme, ainsi je m'étais attaché toute la nation d'Israël et toute la maison de Juda, dit l'Éternel, afin qu'ils fussent mon peuple, mon nom, ma louange et ma gloire, mais ils ne m'ont point écouté. Ndeko na ngai biso lolenge tozali awa nzambe asala biso pote ye azwa nkembo eloko oyo nzambe asalaki ke sentir wana ebeba c'était l'orgueil c'était la méchanceté bana Israël bazalaki na orgueil basanflamaki na orgueil bazalaki enflammé na orgueil balingi soyoka nzambe te soki ekomi kotambola na koyoka susu nzambe te oza susu na bosolo te kati na yo okobanda yoka su nzambe te okobanda osala makambo oyo ezopesa su nzambe lokumu te alors effet ke yo ozotambola susu na bosolo te olongoli sentir na yo okitisi yango pembeni pour un moment donné
C'est à ce moment-là que olongwe pembeni na nzambe oza susu na sentir na oza na alliance na nzambe te vi na yo na ngonga wana ekoza susu lolenge moko te vi na yo ekozala détruit bandeko na ngai tolata sentir na loketo lokola elamba tolata yango lokola mokaba bisika nyonso tozali kotambola parce que sentir eza eloko oyo ekangaka elamba efandisaka elamba na nzoto soki oza na sentir te elamba na yo kekoya nidite na yo ekebima libanda mabe na yo ekebima libanda yango nzambe azala na biso lokola sentir ntango ozotambola na nzambe okozala na conscient ke likambo oyo esengeli na ngai nasala te parce que soki nasali yango mabe na ngai ekebima libanda sentir eprotegeaka biso sentir epesaka biso sécurité protegeaka sentir eza wana mpo na sécurité na biso alors yo mwana nzambe soki oza na sentir te eza pasi vi na yo ekozala exposé bana Israël awa baboya bana Jérusalem na Juda baboyaki koyoka nzambe bakomaki na orgueil nzambe asalaki na bango bolamu nzambe apesaki bango oyo esengeli bapesa bango me bango bayokaki su nzambe te bakomaki na orgueil bakomaki na méchanceté baboyaki koyoka mongongo na nzambe nzambe ayebisi Jérémie lolenge sentir oyo ebebi lolenge bango pe bakozala ruiner bakoma bon na rien ndeko nanga tangu yo ozotambola na nzambe te tangu yo ozoyoka mongongo na nzambe te okozala ruiner okozala susu bon na rien okoservir à rien yokaka mongongo na nzambe eza na bato ebele lelo barata makambo ebele parce que bazanga koyoka nzambe alobela bango nzambe ateya bango ayebisa bango makambo baboya koyoka pourquoi parce que bazana orgueil kati na bango ya la méchanceté parce que mutu soki aza enflammé na orgueil akoyoka surte akobanda yoka oyo ezoyoka makanisi na ye oyo motema na ye ezali koloba akolanda yango mais suka nango okose trouver nulle part okoma bon à rien avant okoma bon à rien ndeko na ngai na ye koyebisa biso toyokaka nzambe toyokaka nzambe nzambe alobaka d'une manière d'une autre alobaka na nzela maloba na ye alobaka na nzela ya parole kotanga biblia alobaka na nzela ya kosambela quand tu pries nzambe pa kobanda kolobela yo zala attentif na maloba na nzambe toyokaka mongongo na nzambe kosalaka makambo yo moko te kozwaka ba décision yo moko te tambola elongo na nzambe ndeko na biso moko ayemba Yesu yo zalata mokaba nalata yo na loketo nanga tango tolataka Yesu na loketo na biso nzambe azwaka nkembo nzambe atia nyonso na vi na biso po te nkembo ezonga epai na ye soki nzambe azali kozwa nkembo te na vi na yo ndeko na ngai tu seras détruit tu seras bon à rien oyo nyonso asala ya malamu esengeli nkembo ezonga epai na ye bandeko ebele lelo basenga libala epai ya nzambe nzambe apesa bango libala apesa bango mbongo apesa bango misala me misala wana libala wana mbongo wana ezalaka mpona lokumu na nzambe te okozala détruit ndeko na ngai okoma vo à rien tomonaka yango mpe mutu moko azalaka na mbongo abandaki kosambela te azwi mbongo azosambela su te à la fin mbongo wana esila ye bato bakima ye pourquoi parce que okoma bon à rien oza susu na valeur te okoma ruiné vi na yo ebeba parce que oboya koyoka nzambe ozwa sentir olongola ozwa sentir kotia yango pembeni bato ebele lelo bazwa basentir bakitisa pembeni te nasala nani musala nakende nani koluka kayu nakota nani boy nakende boy tango yo olongoli sentir na loketo na yo ndeko na nga oza susu na sécurité te oza susu na justice te ozotambola yo moko oza susu na vérité te sentir ezali vérité totambolaka na bosolo ndeko na nga tango toza na nzambe elongo esengeli totambola na bosolo nzambe alingaka bosolo nzambe asalaka makambo nyonso na bosolo soki ozotambola na bosolo te ndeko na nga okozala ruiné vi na yo ekozala malamu te vi na yo ekozala ruiné na ye koedifie biso na ye kopesa biso message oyo ke bien aimé sans koyoka nzambe okozala ruiné sans koyoka nzambe eloko moko ekomarche te na vi na yo sengaka nzambe alobelaka yo sengaka nzambe esprit ya discernement o discerner maloba na nzambe
pour te vie na yo ezala ruiner te lokola ceinture oyo ebebaki. Ceinture oyo ebebaki parce que nzambe alingaki atalisa Jérémie eza kalisese pe eza na mabomba mi ebomba maki na kati nango eza profond. Ezali moko ya image yanga na yo eza image ya ceinture eza valeur eloka motu ya nzambe atalisi Jérémie zwa ceinture wana somba yango kende kotia kisika kingani lata yango atalisi lolenge nini mutu akozali lolenge nini mutu azali na beauté na nyonso bolamu nyonso nzambe asaleli yo mais à quelque temps soki batie opembeni eza vie sans nzambe soki ozotambola na bosolo te okokoma détruire okozala ruiner okozala su na valeur te okozala su na ntina te ndeko na ngai toyoka nzambe naye kobondela bandeko na ngai naye koyebisa biso tobondela elongo tosenga na nzambe lobela biso tozala na écoute na yo po te tozala ruiner te po te bavi na biso ebeba te yoka nzambe ndeko na ngai nzambe alobaka d'une manière d'une autre nzambe azali kosusciter ba peuple na ye ba serviteur na ye po te ba te ya maloba na ye po te peuple na ye ba se repentir nzambe alingaka ba orgueilleux te nzambe a résister ba orgueilleux nzambe alingaka ba méchant te totika kozala méchant totika kozala ba orgueilleux eza biloko oyo ko empêcher biso toyoka mongongo na nzambe parce que tant nzambe azolobela yo so ozala méchanceté kati na yo koyoka nzambe te Bato bazala ba méchant, bato bazala ba orgueil, bazala komikitisa te, bazala bosolo te, batambola na lokuta. Nzamba linga bato bazo tambola na lokuta te. Nzamba lingi bato bazo tambola na bosolo. Ndeko nanga tambola na bosolo. Soko zo tambola na lokuta suka okozala ruiner. Lokuta wana ekoya kokanga yo. Nzamba lingi te yo tambola na lokuta. Nzamba lingi yo tambola na bosolo. To tambola na bosolo po te vi na biso ezala béni, ezala sauvé. Toko bonde na kombo na Yesu. Éternel Dieu tout-puissant ozali nzambe malamu. Na ye kosenga na yo nzambe. Osimba motema ndeko oyo nyonso kolanda video oyo. Ete vi na ye ezala vi moko ensemble elongo na yo. To lata yo na loketo na biso lokola mokaba. To tambola na vérité. Bisika nyonso zali kokende to tika yo te nzambe. Parce que so to tiki yo nzawe. Ba vi na biso ekozala ruide. Disposer mitema na biso. Pesa biso esprit ya écoute. Ya koyoka maloba na yo nzambe. Ya kochama loba na sala Seigneur. Longola endurcissement de cœur. Longola la méchanceté na kati ya mitema. Longola orgueil na kati ya mitema Seigneur. Sala biso ngolu nzambe. To yoka maloba na yo pote ba vi na biso ezala sauvé. Na kombo na yo nzambe pambola ndeko nyusa kolanda message oyo ete ba vie na biso etika lolenge moko te nzambe aza malamba ndeko na ngai asali biso grâce message na ngai na yaki nango oyebisa biso ke toyoka nzambe soki toyoki nzambe ba vie na biso ekozala ruiner te ba vie na biso ekozala béni. Nous sommes l'église Pierre de Vie, nous sommes situés à l'Est London. Tozali kokamba ma epa ya pasteur Emmanuel Diboto. Soko zala esika kosangana te ndeko na ngai. Soyez les bienvenus, la bienvenue parmi nous. Il est bon que les frères et sœurs de demeurer ensemble. Que le bon Dieu vous bénisse. Tozopesa merci na bandeko oyo nyonso balandaka biso ba obazali ko soutenir biso na musika na pene. Nzambe na lola apambola biso. Yo ndeko okolanda biso subscribe, aimer, partager pour te ndeko moko pe ayoka maloba na nzambe pour te vie na ye epambolama ekozala malamu. Nzambe na lola apambola biso amona biso. Nambala sima tokozonga lisusu soki nzambe a permettre. À la prochaine occasion. Bye bye.